Kombo na yo ilonga nanga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga nanga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga, Yesu, kombo na yo ilonga, kombo na yo ilonga. Kombo na yo ilonga Yesu, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution nanga, kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu. Kombo na yo solution, kombo na yo solution, kombo na yo solution, Yesu. Kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi nanga, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi, kombo na yo makasi. Yesu, kombo na yo esengo nanga. Kombo na yo esengo, kombo na yo esengo nanga, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, kombo na yo esengo, Yesu. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix. Ton nom me donne la paix, Jésus. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, Jésus. Ton nom me donne la joie. Ton nom me donne la joie, ton nom me donne la joie, Jésus. Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer? Pourquoi ne pas t'acclamer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer? Pourquoi ne pas t'adorer, Jésus? Namo na yo, Yesue, namo na yo, Yesue, namo na yo, nasimba yo, Yesue, nasimba yo, Yesue, nasimba, na yako kani na yo, hallelujah, hallelujah, amen, hallelujah, hallelujah, ngombola yesekum,
nana kokani na yo, alléluia, alléluia, amen, alléluia, alléluia, kombona yese kumama. Le roi des rois, c'est Jésus, le roi des rois. Le roi des rois, Jésus, le roi des rois. Le pain de vie, c'est Jésus, le pain de vie. Le pain de vie, Jésus, le pain de vie. Alléluia, alléluia, amen, alléluia. Alléluia, kombona yese kuma, nakokani na yo. Alléluia, alléluia, amen. Alléluia, alléluia, kombona yese kum. Alléluia, Hosanna, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, sunga kokama, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, nanana, alléluia, masungi nanga, alléluia, nanana, alléluia, nabelelio, alléluia, nanana, alléluia, natongo, alléluia, nanana, alléluia, nanana, Hosanna, alléluia, Hosanna, Yahweh, Kimbo, alléluia, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, Hosanna, alléluia, na komisio, alléluia, na tongo, alléluia, na belelio, alléluia, na tongo, alléluia, kita sala, alléluia, Hosanna, alléluia, mosungi nangai, alléluia, zanana, alléluia, Hosanna, Yahweh, Kembo, alléluia, alléluia, Hosanna, alléluia, zanana, alléluia, Tobelelio, alléluia, kita sala, alléluia, zanana, alléluia. Seigneur notre Dieu, nous te sommes infiniment très reconnaissants ce matin pour l'opportunité, pour cette grâce que tu viens de nous accorder, que toute la gloire te revienne, que tout l'honneur te revienne. Tu es digne, Seigneur. Et papa, pour un souffle de vie, au Pessinga na tonga lelo. Papa, pour un jour de plus, au Pessinga na tonga lelo. Merci, Seigneur. Alléluia. Bien-aimé, est-ce que vous allez maintenant? Alléluia. Kolanda te pongi a tongo, kolanda te bolembo a tongo. Toi adoré, oyasa, asali, oyasali, komonana, oyasali, komonana te. Le roi de rois, le Seigneur de Seigneur, Nzambe abomoyi nanga, Nzambe ozali olinga ete ngai na zala, na bomoyi, na tongo, alléluia, alléluia papa, alléluia, bien-aimé, kumisa epe na bambula, oyo nyonso wana okokisi wana, ebele bakomi na mbula wana te, kombo na Yesu ekumama, kombo na Yesu esanjola mana tongo, alléluia, élevons Jésus, bénissons son Saint-Nom, Nzambe abateli biso, yango tozo kumisa ye, sanjola ye, na tongo, alléluia, Nzambe munene, Nzambe aboma, alléluia, Nzambe wakabeli biso, journée malamu, alléluia, tola muki, naza na pema, tango ke tozana na pema, to kumisa ye, Père de gloire, je t'aime Seigneur, et que je t'aimerai tant que je vivrai, alléluia, toi ma forteresse, tu es mon protecteur, tu es mon bouclier, tu es ma forteresse, et tu es le rocher qui me sert d'asile, alléluia, na pambolio, na tongo, alléluia, tu es ma haute retraite. Tant que je vivrai, j'exalterai toujours ton nom. Kombo mon santo, kombo mon kombo qui va kombo nyonso. Tango to kumisa ina tongo alelo. Bien-aimé, malobé sanga yo te fona kwa adoré. Asali aminene, mo bateli malam soki abateli te, mo batela kombatela sepamba. Et ils allaient bakufite, bakoki, kokumisa ye. Alléluia, mon âme t'adore Seigneur. Et mon âme adore l'Éternel. Et n'oublie aucun de ses bienfaits. Alléluia. Alléluia, tout ce qui est à moi. Alléluia, bénisse ton Saint-Nom, Seigneur.
que tout ce qui est à moi, Seigneur notre Dieu, bénisse ton Seigneur. Merci pour la tongo bala. Merci pour te ujali nzambe mune. Merci pour te ujali nzambe na boma. Merci papa pour l'angolo oya kodenga. Et Seigneur notre Dieu, na yakobelema. Et libosona bien-aimé ton le Seigneur. L'adoration attire la gloire et la présence de Dieu dans nos vies. Nous avons besoin de la présence de Dieu. Nous avons besoin de la gloire de Dieu. Afin que gloire ensemble et quitte. Alléluia, papa, tous à la vie sur mon côté. Que ton règne vienne, Seigneur, ce matin. Que ton règne vienne. Au règne katina bon na biso. Au règne katina mayanga di oh papa. Au règne na prière oh ya tongo oh papa. Alléluia, nous avons besoin de ta présence. Nous avons besoin de ta gloire. Bénissons son Seigneur. Alléluia, sanctifions le nom de Jésus. Élevons Jésus dans nos maisons. Alléluia, papa na bandako na biso na bomo na biso. Élevé kombo na yo. Papa na kotombo na susu nai. Eliki ananga. Ozali nzambe ya bomo nanga. Na pamboli yo papa. Na kumisi monene na yo. Na tongo alelo. Olamanso yeri. Kosala na butu alelo. Ozala tungo bateli na ngai papa. Tango bayaki ete bafi na ngai papa. Yonde mutu obundeli ngai bitumba. Misu na ngai monite. Alléluia nzambo. Umama na yo. Merci papa pour la santé madame. Tango telema na prière. Et décolanga. Étiquette. Oyeba komatisa niveau na yo ya prière. Niveau ya adoration et matin. Alléluia nzambo. Papa mo bateli madame. Alléluia, salut du colon PC. Salut, salut, Komonana. Salut, Komonana. Que toute la gloire te revienne. À toi la gloire. À toi la magnificence. À toi la splendeur. À toi l'honneur. Pour des siècles et des siècles. Mon côté, combo sous spécialité. Oye, pesa me biso. Oye, biso tobi kanango. Kaka combo na iso. Ton nom est au-dessus de tout ce qui peut se nommer. Et au ciel, et sur la terre, et en dessous de la terre. Combo sous spécialité. Kaka combo na yo. Tango toyeko tongo la kombo oyo na tongo alelo ndeko na ngai toyeko kota na mystère ya tongo na tongo ezali ete moma oye azali tango nde na tango yango banda koglise maloba ete papa kanisa ngai papa papa kota makambo na ngai papa abundela ngai papa longisa ngai papa yanola ngai papa namona situation na ngai kochange papa na tambola pe la tête haute. Alléluia papa. Alléluia Seigneur notre Dieu. Etala nyonso oyo mungu na sala biso na kati ya libota. Etala vie na ngai papa. Ndeko na ngai yonde toyebi situation na yo alobi ete na tongo azali koya azomona motu te yango telema to telema na tongo to combattre bolembu paresi ya tongo to combattre yango. Alléluia loba azali wana na tongo mystère yango ezali ke yende aye atelemi sikoyo loba loba bien-aimé dans le Seigneur mukanda na yo ebima libala na yo ebima. Au nom de Jésus, a été attaqué Mosali naye, atosaka asalaka pe maloba ya basali naye, et bachene nyonso ekangio ekoya. Au nom de Jésus-Christ, alléluia loboko na nzambe, ebikisa yo na maladi wana. Oh mona monene na nzambe kati na bombo na yo. Au nom puissant de Jésus, Papa to pambolio. Merci Seigneur notre Dieu pour la grâce oyo accordé biso. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu. Amen, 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 bien-aimé dans le Seigneur. Amen, acclamons le Seigneur ce matin. Toko kiko silisa, kito oya adoration te, sanke toyo kamaloba n'ensemble, yango de totelema, toyo kamaloba n'ensemble, yango de maloba n'ensemble, et sunga biso, yango de tango toko yo kamaloba n'ensemble, toko tika journée na biso, na maboko d'ensemble, et pe toko annulé nyonso oyo mongola sali na butu ya lelo, toko annulé yango. Au nom puissant de Jésus. Amen, amen, amen. Shalom, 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 bien-aimé dans le Seigneur, shalom, na tongo, alléluia, na pesibino mote, na kombo, na Yesu Masia, et tokutani boye, un jour de plus dans nos vies, bien-aimé dans le Seigneur, et zalingo lu kote pa ina nzambe, ndenge na lobaka ngotango nyonso ki zali mise à jour ya nzambe, yango de, soki asali yango te yaya, yango de zomona ebele ki alali, ala muki te me yo nanga etola muki o sali shwa malamu bien-aimé dans le Seigneur bundi sapongi oye telemi prete na tongo alelo o bondela bien-aimé dans le Seigneur toi adoré na mystère ya tongo elingi koloba tongo yende mutu azali koya koluka biso azali wana
yango de tongo to yakala ma doléance na biso le reste ya tango to kota na bitumba to remercier Nzambe dans toutes les circonstances de nos vies na makambo nyonso esalemi na bomoi na biso ezala ya mabe ezala ya malamu yango de tokumisa ye. Soyons reconnaissants envers notre Dieu bien-aimé dans le Seigneur. Tozala na reconnaissance epai na Nzambe oyo natonga lelo ezali wa bino mote Philippe nazali wana bien-aimé dans le Seigneur et to adorer Nzambe et to bénir pe journée na biso mais tokoki kosilisa adoration oyo boye te sans ke totanga maloba na Nzambe yango de tokotanga maloba na Nzambe ntango tokotanga yango tokokondane nyonso esalemi na butu yango tolakisa bino ndenge nini baorientaka priere ya tongo oadore Nzambe na yo okosi barekete na yo pe odétruire nyonso bandoto babe oloti pe otiki journée na yo na maboko na Nzambe tozobondela pe tozoyekola yango tiki bana na yo tiki mobali na yo tiki vi na yo nyonso na maboko na Nzambe po ete ebele ya makambo tomonaka ezosalema na moi ezali basentence ese ekangama na butu na monde na bango wana yango de bien-aimé dans le Seigneur esengeli biso todevansaka bango afin que de vivre une vie heureuse. Yango des combats spirituels et kotikala kosila te délivrance ezali ke obanda kobota te okangola mabote fungwami esili obandi kobota obanda kobela obiki mais combat spirituel l'ennemi ne nous laissera pas la tâche est facile il nous combattra toujours bien-aimé dans le Seigneur yangwana bien-aimé dans le Seigneur tobondelaka tango nyonso prière ya tongo ezali prière ya kozanga te ndekolanga ezali moma moko ok présence en Nzambe ezalaka penza manifeste yango kozanga te bien-aimé dans le Seigneur tozotanga maloba na Nzambe na tongo ya lelo na mukanda Jérémie chapitre 15 verset 18 na 19 Jérémie chapitre 15 verset 18 na 19. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Pourquoi ma plaie est-elle douloureuse et ne veut-elle pas se guérir? Serais-tu pour moi comme une source trompeuse, comme une eau dont on n'est pas sûr? C'est pourquoi ainsi parle l'Éternel. Si tu te rattaches à moi, je te répondrai et tu te tiendras devant moi. Si tu sépares ce qui est précieux de ce qui est vide, tu seras comme ma bouche. C'est à eux de revenir à toi, mais ce n'est pas à toi de retourner vers eux. Bien-aimé dans le Seigneur, maloba Nzambe, yana bongo ina tonga lelo, zalaka na Biblia na yo de konanga, Bible ya papier, yekola maloba Nzambe, kola na maloba Nzambe, yekola maloba Nzambe, zala na temps ya méditation, méditaka liloba Nzambe, Nzambe akosepela na yo de konanga, yango de na tango oya biso, azali ko privilégié étude biblique te ndenge ezalaka na tango ya kala, azali ko privilégié ba enseignement biblique te ndenge ezalaki na tango ya kala, yango église ya kala ezalaki makasi, lelo église ezali sous makasi te, ete tozali ko mettre accent na parole de Dieu te, mais awa na tango na biso ekomi prière sur prière. Bien-aimé dans le Seigneur, yango de maloba Nzambe, yango de mutu eko affermir yo, car il est écrit que la foi vient de ce qu'on entend. Ce qu'on entend vient de la parole de Christ, vient de la parole de Dieu. Ndenge ozali koyoka boye, epesa yo foi. Tango nyonso ozali koyoka yango, tango nyonso ozali kotanga yango, epesa yo foi. Soki ke foi ezali koya teke, ozali kosala ete, osala un pas liboso te ndekolanga, okokende nulle part, car sans la foi, motu moko te akoki kosepelisa Nzambe, me tobengami po ete tosepelisa Nzambe po ete apambola biso. Awa na tongo ya lelo ezali prophète mobimba mutu azali koselamante, ezali ye prophète oyo mutu akomi susu livre mobimba
oyo ezali kati na Bible ya lamentation. Nalebisaki bino la fois dernière que ezana Israël ti lelo mur ya lamentation ezali au place bato bakendeka kose lamenté. Mais ntango na biso po bango bazali nano kokwa kaka na makambo ya ancienne alliance. Mais mutu la mutu awa mur ya lamentation na yo ezala ba prière na yo ezala ndaku na yo ezala mabolongo na yo de konanga. Bien-aimé dans le Seigneur, kolela epai na Nzambe de konanga souci te komisa la souci te kokanisa te ke pasi wana oza nango Nzambe ayebi te Nzambe azomona te kokanisa te ke pasi oza nango oza la seule ou bien le seul oza nango bamosusu mpe baza nango. Mais bunda na prière lela na prière yango tina ya mystère ya tongo toya kolela epai na ye lela awa ezali ya lisanga zalaka mpe susu na temps personnel ya tongo ya kobondela. Mais ya lisanga ezali malamu mingi koleka mpona ni ete na Psaume 133 verset 1 na 3 elobi ke eza elengi eza kitoko ete bandeko bazala lisanga yango de Nzambe akitaka na bénédiction yango kozanga te tongo nyonso kozanga te ntango tozali koya ete kobondela boye ndeko nanga yo ozomona yango ke ntango mosusu ke ezali kosanga na boye ndeko nanga ekomela yo habitude te mais ezala moment na yo ya koya kose présenter liboso na Nzambe longola habitude mais zala ke ezali temps na ngai mpenza yake nakutana na Nzambe elongo na bandeko na atako toza na distanciel epai na bango ezali te. Awa bana Israël bana mutu makasi place prophète Jérémie abandaki koexercer ministère na ye yango ndenge tozomona yango bino ti lelo ke bato mobimba bayokaka te bato mobimba barebele. Mais yo oyo ozali koyoka ngai na ntongo ya lelo kozala rebele te yango de Nzambe ayebisi ke kende koprophétiser alobi Seigneur nakokende te mpona nini? C'est un peuple rebelle, un peuple rebelle. Bazali koyemba ngai tina banzembo batia ngai tina banzembo basali na Nzambe tomoni pasi banda lelo te ezali makambo ya kala o bamiyibi o ya boye ndenge bolobaka wana dedebe dans le Seigneur yango tala bobetisa mosali na Nzambe mabaku moyen a exercer ministère na ye eza te nakokende te Seigneur nakokende te bakoyoka ngai te bazali koseka na bango ngai yaya makambo ebanda lelo te. Mais ntango atikali alobi ke Seigneur nakoki te kose contenir nayoki kati na ngai motema kopela moto yango de na ye yango de biso basali na Nzambe eza bongo yaya soki na exercer te okomona on dirait ke likolo ekoyeli yo yaya yango de bozala po soki bozali te tokoexercer wapi bino bozala te lokola bato ya ntango ya Jérémie bato ya motu makasi no bozala bato oyo oza na motema ya koyoka parole de Dieu efanda kati na bino etransforme bino yango de pasi wana yango de abandi kolela yango ndenge ndeko na ngai ndenge mpe olelaka na bapasi na yo. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle? Souffrance sur souffrance makambo ezali kobonga kaka te yaya ezali nzela oyo bana Nzambe bazali kolekela ezali moyen oyo diable anyokolaka bato oyo bazali ya Nzambe ndeko na ngai loba ke ozovivre la vie ya masumu loba ke nano ndimela Yesu te. Mais soki mpona kondimela Yesu te yaya nini ezozanga yo motema na yo wana fongola yango kaka na ntongo oyo yango de ministère oyo ezali ministère ya koyambisa bato Yesu ya komema bato na royaume. Mais ntango ke toza nanu sur la terre yeba ete diable akonyokola yo diable akobundisa yo e douleur ekozala kaka batempete ekoya ya lolenge na lolenge na nzela kaka oyo ya Yesu wana ya masumu te na nzela oyo ya Yesu wana
exemple wana onazo pesa bino ya bayekoli na Yesu Masiya na nzela kaka alobi ke bozwa bwatu to kaisa kaka na nzela wana yango nde mupepe makasi mbonge ye kasi kondima oyo ndimeli Yesu wana yo kasi bandoke ya famille na bino bakotika yo na kimia ndeko nanga yo kasi ke bademo nyonso ya balabala na bino ya immeuble na bino wana bakotika yo na kimia ndeko nanga makambo mosusu ezali douleur wana ezali ya foi na yo nzambe mpe atika babengaka yango baépreuve nzambe amona ke estce okembi obie okembi te mais eloko ekokembisa yo c'est la parole de Dieu mon frère ma soeur na tonga lelo prophète azali komituna pourquoi ma plaie est-elle douloureuse pota na ngai ezali kosala pasi pota wana ya pota te eli koloba pasi ya vie makambo nyonso ezali kaka pasi na pasi yaya tamsusu c'est ton cas ce matin mbogo eza te na maboko libala eza te kimia eza te na famille makambo ezali kosimba te baproblème à répétition yaya epona nini douleur na ngai ezali epota na ngai ezali kokauka te mpona nini kokauka eli koloba ozwa solution ya baproblème na yo mais mpona nini solution yango ezoya kaka te nazwa barévélation ebele mais mpona nini ezali kose concrétise te dongo alelo tika nalakisa yo nzela ya douleur yango nde mutu ekomemela yo élévation alleluya tala Joseph nzela oyo alekela mutu ya bandoto papa na lota bandoto yaya ozosakana na douleur tala nano douleur ya Joseph ya liboso bandeko oyo ye moko bayini ye ndeko na nga na papa na bandeko babenga ye mutu ya bandoto yo ndoto biso bapara na yo toya kofukamela yo mano biso tana na Israel ndenge ezalaki na ntango ya kala bapara bazalaka yo mwana oza kutu ata na autorité te mais eza ndoto na loti na ngai Joseph bato na loti na ngai na ndoto moto akeleka koforge ndoto te na loti bandeko na yo mpenza tata mpe avande te alati elamba ya miti kolo koyina bandeko na yo bayini ye ndeko oyebi pasi yo pasi na ye wana moto mosusu abetela yo lisolo ya pasi na ye yaya okokumisa nzambe nayebisa bino jour moko ke moko azobona nzambe pasi na ngai kaka na eglize nayoka motu oyo azalaki pembeni na ye nzambe na ngai nakumisi yo Prêtez, parce que ma médecin va le dire que dans une semaine, n'a kokufa. Merci prêtez. Et nazo kufa dans une semaine. Vous voyez que mouta qui peut faire la cata prier. Mouta azali kokufa mais azo kumi sansa. Yaya, pas scénario ezali yamuke. Et Joseph, et si lui anate, bayuba bomahe, nabande koyahe, batekiye. Batekiye. Ndekolanga. Akei na ba Ismaëli bango pe bateki e pa Potifar na mosina ye ozomona pasi yango okemboka mupaya okomi oza esclave oyebani kutu na mutu te bateki yo me na kitoko na yo wana ser na nga frère na nga okomona ndenge bakokosela yo makambo bakoseli ye makambo ake kosuka na prison. Bien-aimé dans le Seigneur, on n'a pas soin. C'est quoi un bon campa? Oh, il bien moutute. Mbongo zanangote. Oh, il avocat. Hey, nous sommes un diable à Zosala Bongo, poète Asuki Sayo, Maël, poète Asili Sayo, poète Ose découragé, poète Oboya Zambe, poète Ofima Zambe, Moutumoko Ako, Fima Zamba, Natowa Lelo, Azate, Moutumoko Ako, Zonga Sima, Azate de Konanga, ni Papara. Ni bandeko Joseph mon côté a koki ko retenir les desseins de Dieu na kati ya bomo ya Joseph ni na bomo na yo ndeko nanga ni Potifar ni Mosinaye ni ba Ismaélite ndeko nanga la muka na tongo lelo tellement ressaisis-toi mon frère ma soeur alléluia
ni la prison n'allait retenir Joseph. Satan a vu que s'il est bandoto allait kongisa tout le monde. Et s'il yaya yango dépasse na yo izali ko utawana. Ni la prison n'avait le pouvoir sur Joseph. Ni ndoki bokote ya famille na yo akoki ko retenir libala na yo ko retenir vie na yo azate. Dans votre privilège, la parole de Dieu peut te réconforter l'ensemble et réconforter yo. Na tongo alelo, na ye la parole ya réconfort. Na tongo alelo. Que kozonga simate ko mekate kozonga la mubali wa ko mekate ko banda ko kabanzoto na yo. Ko mekakutu te ko mekate yaya. Oza ya ensemble. Ta la grâce ezalaki et pas Joseph. Si ko nani eba ki ko retenir. Kaka la makabuano ezali kati na yo bandoto ndenge olota kana koka ma ukanga bena nsambe wana yango mutuso bebela yo ngambu nyoso yo. Avis pourquoi ma plaie est douloureuse et ne veut-il pas se guérir? Serais-tu pour voir comme une source trompette? Mutu a commis un doute. Est-ce que commis? Est-ce que y a solo pesé na nzamba yo ka pesé ba prière nanga? Est-ce que nzambe pesé azomo nanga? Bien-aimés dans le Seigneur, Tokoya Lobi Kosisa, na verset 19, on a foutu de temps, nous avons sollicité Awake, nous avons commis que c'est comme une odeur, on n'est pas sûr, est-ce que Pesa, na bongo na Pesa, à solo Pesa, est-ce que Pesa na Zayan sa, Nekolanga, Yango Lobi wana Tokoyo Kape, parole Joseph n'a qu'à la prison, il y a un coca qui a pété. On se retrouve dans le lingue bongo, que Vandakaka, que on réfléchir même un peu, que Bandeko Oyayo, Banatatana yo, que Bateka yo, yaya, on a la colère et ndengeni. Tu nous posons mon assou papa na yote, ndenge bateki wana en tant qu'esclave, en tant que Kaladege Zalaki. C'est fini, donc tu as perdu définitivement ta famille. Tu ne les reverras plus jamais. Yaya, pas ces alliés de Kolanga. Donc, mituna wana, mituna kawana. Mituna wana, mituna kawana. Et bandile lote. Todo bondela de Kolanga. Todo bondela. Mutu moko akosoma sima azate. Mutu. Biso nyoso tokanga milkala nanzam. Mituna wana yango nde mutu ezogisaka batu nsima yango nde mutu epengwisaka batu yango kopengwa te ndeko na nga. Oh, pourquoi ma souffrance est-elle continuée? Ya batu kutu basambelaka te kutu bazala na bango bien. Ya yo pona étoile na yo wana. Étoile ya Joseph, yo Joseph. Ya mwasi Joseph ya mobali ozali wana na tonga lelo. Étoile na yo wana mutu ezobundisama. Okozo eloko te na bopete. Eli koloba te ke oza ya nzambe te. Eli koloba te ke nzambe aza na yo te. Bongo te yaya. Étoile na yo. Étoile ya Joseph. Mutu ememisa ye bongo. Bandeko oya ye balingi baboma ye bakata ye mutu. Yaya. Eza facilité. Bandeko oya ye babotami libumoko. Nalobi te ke ose méfier na bandeko na yo. Mais tala na famille makambo ezalaka yango wana. Et ya ke des potos. Ya asali boy. Ya étoile na yo wana. Nango ne tokoya ko continuer ke sikoyo tango Seigneur akoloba akopesa biso directive kozonga nsima te na ye kobela mutu moko na ntongo ya lelo kozonga nsima te ndeko na ngai mpona pasi wana ozomona mpona libumu na yo ekangama ozobota te ozomona kutu ndenge nini akosala te. Tu ne vois pas le bout du tunnel banda okota na tunnel yango obimaka kaka te yango wana makambo oyo prophète nazoloba te mutu ya masumu te mutu akoma makambo ye moko makambo oyo ya ye moko kozala rebelle te. Au nom de Jésus, Père de gloire, merci pour ta parole ce matin na banana yo. Et Seigneur, parole oyo epesa foi na mutu nyonso ete oyo abandaki oyo azalaki abati lokola prophète à se ressaisir Seigneur
azalaki yaya oyebi basusi mosusu ezali ke omanifestaka ngo na bato te me yo moko kaka omela yango ezalaka ya yo moko yango se présente yango epai na nzambe na ntongo ya lelo. Seigneur notre Dieu, regarde ma souffrance. Pourquoi ma souffrance est-elle continuelle, Seigneur? Ils ont continué kaka apasilisa souffrance nanga yango de toyaka na tongo ete asilisa bapasi na biso yango de toyaka pour invoquer yo kasi na makasi na biso tokolonga te. Alléluia. Seigneur notre Dieu, souviens-toi de moi. Souviens-toi de toute cette souffrance que nazali ko enduré na bobo nanga. Bakalomni nyonso nazali ko essuyer, Seigneur. Alléluia, Nzambe tata. Kotonga alobi ke batianga itina banzembo. Yaya ezana ba place mosusu ozoleka kutu. Oza kutu ata na poite. Italo ekutu. On ne te calcule même pas. Bazomona kutu pamba. Yaya bondelande epai na Nzambe. Nzambe azomona yo pamba te. Nzambe amonaki Joseph amonaki esclave te. Amonaki yo Joseph tongo lelo oza célibataire te. Ba imposa yo kotula wana ndekolanga nango nde ba imposa Joseph esclave. Yo kutu oza libre ndekolanga nango nde bondela epai na Nzambe. Seigneur notre Dieu, pourquoi ma plaie est-elle douloureuse? Pour la nini Nzambe na ngai libala ngo esali koumela. Alléluia. Quand yanga yango tata kota makambo yo belela Nzamba kota makambo na yo okomi na badoute pona nini? Seras-tu pour moi comme une source trompeuse? Prophète tika badoute comme une eau dont on n'est pas sûr. Yaya elle me souvent dit bon moi que est-ce que pensa na combat la chose. Bon diable il s'est frappé là où il sait que ça va te faire très mal. Vu que aye amplifier encore le même. Na 15 ans on a libala bona botité et si ma bota société non ma soeur et 12 ans bamsusu bazali na poto 18 ans yango mukandango ezo bimakaka abi Seigneur nandimi susute sinon mukandana ekobima su no ya lokuta. Tout est possible à Dieu. Tout est possible à Dieu. Seigneur kota makambo nanga intervient, agit. Mokola mokoyo mokoyo toyebi problème la yo. Ya tongo nyonso yaka efukama belela nazo pesa bino tango nyonso. Exemple à maman Anne. Maman Anne yaki. D'abord il faut avoir conscience ya passer il y a douleur na yo. Ndenge prophète kutu tango azolo bana kutu Seigneur kutu azolo kate ba plainte na yo na Seigneur avec menace na yo. Boza yanga ila sina pona yo. Ma douleur ma plaie douloureuse. Elle ne veut pas se guérir la soleil. Bien aimé dans le Seigneur, ils ont facilité. Oh, nous connaissons tous bêta, ils ont facilité de Kolanga. Que vous en posé le qu'on mais n'a le su en côté mais ils ont ouvert là, ils ont facilité. Mais en côté ils ont dit ça aussi ma non. Le mot là numéro na la carte de téléphone na yo pas de contact. Déjà na vu ça vino je m'oko selwana azolova yo. Nana pesi au numéro de téléphone nanga kopenga ngai susute na bala. Yaya ko garde numéro na été que pour que de uzonge la été non au comment Nzambe zoto na wana ezala kaka musantu kaka bongo au nom puissant de Jésus. Seigneur notre Dieu, souviens-toi de moi. Souviens-toi de ma douleur. Souviens-toi de ma souffrance, Seigneur. Comment ça n'a ngoté? Alléluia. Est-ce que Nandaka Potiphar Nzambazaki na Joseph? Est-ce que Tambateka qui est Nzambazaki na Joseph ou bien Azaki na Joseph te? Na prison, na mboka mpaya. Ya likambo salité que l'Inga qui a violé, moi c'est général et le plus proche à Pharaon.
Yaya, nene alinga bimisayo. Nene alinga bimisayo na prison. Yaya na prison wana oko bima au nom de Jésus. Je célibat wana nazo déclaré que bima na célibat wana au nom de Jésus. Et alobi ke tozo sala kombo na ete ngai en tant que musali na yonde kolanga zali koyoka ngai na tonga lelo au nom de Jésus que je sers jour et nuit. La chaîne nous se kangi au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Oya telemeli libala na yoana. Oya bundisa ka yoana. Et kake na zambe betela e. À libérer au nom de Jésus. Gloire ensemble qui t'a la bombe na yo. Alléluia. Alléluia. Intervention ensemble na bombe na yo de konanga. Alléluia, tongo alléluia. Et dans la tongo, il y a visitation ensemble na yo. Tala kito kama sozali, mais omikangi zote na yo pona ensemble. Alléluia. Kokansate ke nzamba azo kayo te, azo kayo. Alléluia. Bala au nom de Jésus. Bikana manadi wana. Kangolama au nom de Jésus. Que la gloire de Dieu est dans l'icône de notre tongo alléluia. Au nom puissant de Jésus. Souffrance na yoana. Et si là. Obima na tunnel wana. Obima na bisika ba fine nyonso ne kangi bomo na we katana na tongo alelo. Bima na ba prison nyonso na mabulu wana na kombo na Yesu. Au nom suprême de Jésus. Bien-aimé tolandikotika. Journée na biso. Na maboko ensemble. Seigneur Yayambo, Boutou, Onyonso Kanza, Sani na Boutou Alelo, au nom de Jésus, to condamné Yango, na effacé Yango na makila na Yesu, au Père, Bandoto Nyonso Amabe, Seigneur notre Dieu, na condamné Yango, makila na yo, et purifié biso, na batui Onyonso la Boutou, au nom puissant de Jésus, Père de gloire, na Félicimoto, Fajanda na ye programme na ye eko kisama te zika na moto na nzambe na Félicimoto. Alléluia. Au nom puissant de Jésus. Programme mon côté à kanze ko kisama kaka mokano na yo ne esalema. Eza na bongo elanga. Eza na bana nanga. Eza na libota nanga. Mokano kaka oya yo Seigneur eko kisama. Au nom puissant de Jésus. Père de gloire. N'est-il pas écrit que c'est la journée que tu as faite, qu'elle soit pour moi une journée d'allégresse, une journée de joie, une journée de solution à mes problèmes, une journée de paix. Alléluia, papa, n'attends la paix, la tête haute. Journée à protection, protège-moi, protège toute ma famille, protège Banananga Izombe, Namukolo Mungula mona bisote, bomba biso. Ete mungula mona bisote. Au nom puissant de Jésus. Qui m'a yon zombe accompagné Bomolanga. Papa, journée, la journée, à ma bonne nouvelle. À la mukabo, il y a ma bonne nouvelle. Ma mauvaise nouvelle, yonso. Au tumbi yango. Au longo yango, la vanzela na biso. Au nom puissant de Jésus. Qui m'a yon zombe tata y accompagné le bota. Au pesingana kamba. Yonde la solution na bango. A parote bisa bango bale mbate. Bazonga simate. Au nom puissant de Jésus. Nyonso pona lokumu na yo. Na kombo na Yesu. Que le Seigneur Dieu Tout-Puissant vous bénisse et vous garde. Que le Dieu Tout-Puissant fasse luire sa face sur vous et qu'il vous accorde sa grâce en abondance. Que le Dieu Tout-Puissant tourne les regards vers vous. Qu'il vous donne la paix du cœur, qu'il vous donne tout ce dont vous avez besoin, et pour la vie et pour la piété. Souffrance n'a eu la continuité, mais est stoppée au nom de Jésus. Alléluia. Potanayo et Kauka au nom de Jésus. Pota elingi koloba ba douleur ba problème nyon sezali kakna bomo na yo. Et si là, na tonga alelo, au nom de Jésus, obi kaloboko na nzambe, ba doute nyonso ezali kati na yo,
et le moi, on se ressaisit au nom de Jésus. Que la main du Très-Haut te touche ce matin. Ma chaîne n'est pas quoi. Obi kana malade wana. Qui m'a fait ça au nom de Jésus-Christ. Alléluia. Papa n'a pas moli pour la grâce accordée biso et le mot n'a pas na tonga lelo. Dis que tes journées lumière allait briller la vie à moko katina biso. Na kombo na Yesu nous avons ainsi prié. Amen, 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 bien-aimé. Acclamons le Seigneur. Il est là. À bonne sanité, la douleur na yo. À bonne sanité, souffrance na yo. À bonne sanité, yo Joseph, à bonne sanité. Ni ma parent na yo, ni document côté à koki ko bloqué mukano na nzambe. Ete ça ne m'a bongo na yo, ni Potiphar, ni mwasi na ye, ni prison mon côté et koki ko kanga yo. Ozali incangamable, Dieu va koki ko kanga yo te yaya. Okokoma ministre. Oh, comme après Pharaon et aux alayo, oh, comment l'élévation na yo ya mariage yo et kozala extraordinaire. Yango dege biloko zambe asala kangwana yo kasaki abosani yo te. Yakaka tongo nyonso boye tomelela kanzambe boye du lundi au vendredi tozali na tongo na ngonga 7h à Paris et à Bruxelles. Yakabo du lundi au vendredi, mais samedi na dimanche, et zalaka 5h30. Ndekolanga kozangate yaka ete to bondela nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur. Et pourquoi nous sommes tous dans la prière agressive, toi agressé, na biso. Et pourquoi nous sommes, mais yamukola misatu, wanande ezalia ke toi agressé. Bango pona bana na biso tombe au contribuer pona musala oyo. Ebo like, bo partager, bénédiction susu et yaka nandege yako sali l'ensemble. Bien-aimé dans le Seigneur nase awa na rubrique ya description okokuta ba information nyonso zanango pour ça contacter et peut-être ceux qui ont un problème spirituel autour et to sungayo ndeko nanga. Et puis, numéro ya compte bancaire les alliés, na paye pas les alliés, pour être, pour na soutien na yo, ya musala, o ya nzambe, akobo sana yo, te de konanga. Ya wale ton tokomi na suka, tokuta ni susu, mukola lobi. Dans une autre prière, ya tongo de konanga, ya tongo, ya mystère, ya tongo, ya kala tongo, tokutana, et tomona monene ensemble. Journée madame na mtunyoso. Au nom de Jésus-Christ. Amen, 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 amen.